Uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, oyo lelo eyebani te, esali bambula ebele, oyo moto moko ayebi te. Esengo mpe sai etondi biso lisusu okati ya mitema ya kozala lisusu liboso na bino mokolo mwa lelo na kati ya emission na bino mokolo mwa lelo. Boyei bolamu bo momesano tomeseni koloba ete na kati ya emission iye mokolo mwa lelo ezali emission oyo toyaka kotanga, koyekola manaka na biso bayindo lolenge yango etambolaka kolanda bongo calendrier na biso africain oyo ezali bokoko ya bayindo. Bino baye bozali kolanda biso awa na kati ya Republique democratique du Congo to mpe na libanda, bopesa mpenza ntango na bino na emission oyo mpo na koyeba lolenge nini bamanaka na biso ekotambolaka. Mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nkandu, nkandu 16 sanza ya minei, bosukisi bopemi ya minei na mobu 1032. Ntango tolobi nkandu, lokola na kati ya manaka na biso tozalaka kaka na mikolo minei na poso, oyo mokolo ya yambo ezali bongo mokolo mwa konso, mokolo ya mibale ezali mokolo mwa nkenge, mokolo ya misato ezali mokolo mwa nsona, mpe mokolo ya minei ezali mokolo mwa nkandu. Lokola lelo tozali bongo nkandu, elimboli ete tozali na mokolo ya suka na kati ya 4e semaine na biso. Bokoyoka biso lobi bosukisi bopemi ya minei, donc fin ya 4e semaine na kati ya 4e mois na mobu na biso 1032. Soki tokobalisa yango na manaka bapaya, mokolo mwa lelo kasi na manaka bapaya tozali bongo vendredi le 1er janvier 2021. Lelo vendredi le 1er janvier 2021, bayike na kati ya mokili bazali kosepela bongo mbula ya sika, pamba te towutaki na 2020, sikawa tokoti 2021, bazali kosepela bongo mbula ya sika. Kasi biso tokamwe mpe totuni motuna epai na bino bandeko balandi, mbula ya sika oyo tozali kofete lelo ezali par rapport ya nini? Mpo ntango tolobi mbula ya sika, elimboli ete towutaki na bokauki, sikawa ntango tokoti na eleko ba mbula ebandi konoka, mvula ya yambo oyo enokaka yango nde ezali bongo mvula ya sika. Kasi totala wuta towutaki na elanga, bambula ebandaki deja kobeta kutu ya makasi oyo esali ba degats ya lolenge na lolenge. Kaka lelo nde tokoti bongo mbula ya sika. Ezali suite ya kozanga koyeba. Wana ezali kolanda manaka na biso te. Pamba te na kati ya manaka na biso bayindo to pe na kati ya calendrier na biso africain, lelo tozali bongo na, tozali na 4e mois. Esi tokotaki bongo mobu ya sika wuta kala, po tozalaki na mobu 1031 to l'an 131. Tango towuti na bokauki, tokoti na eleko ya mvula. Mvula ya yambo oyo enokaki nde epesaki biso nzela ya kokota na mobu ya sika. Tomeli, tosepeli, tosokoli, milona ezwi, mabele ekomi sebesebe, nyonso ezwi bomoi. Elakisi ke tokoti na mvula ya sika. Sikoyo lolenge nini lelo tozali kosepela mbula ya sika? Nayebi te. Eza mpo mbula ekobeta, ebeti lelo, to eza ndenge nini, to ekobeta na pokwa, to ekobeta lobi, biso tososoli yango te. Bolimbola biso soki mbula ya sika ezali par rapport ya nini? Nzoka ezali kaka nini? Kokopie. Kasi soki tolandi na manaka ya Vuvamu Television na emission euti kosala Bayindo Bolamuka oyo ya ndeko na ngai Ndombele Botale oyo bayambaki bon coordonnateur general na kati ya religion africaine, balimbolaki manaka wana nyonso. Bokomona ete bato na bato bazali na lolenge na bango batambolaka. Lokola biso tozangi koyeba, tozalaka na kati ya bulu yeke. Kasi na nzela ya Vuvamu Television ezali kokumbela biso mai ya motuya oyo ekosala ete tokoka koyeba boyindo na biso, ba valeur na biso, lolenge nini esengi na biso tokoka bongo kotambolela mpenza yango. Tomeseni koloba na bino, botikalaka branche na chaîne na bino Vuvamu Television, mpo na nzela na yango nde kolakisa bino maye ya motuya oyo ezangi biso koyeba. Tosukaka biso na bino wana te, bandeko balandi. Tokotombela mpe lisusu bandeko oyo babotami mokolo mwa lelo bambotama elamu bisika nyonso ye bango bazwami. Na boyike totombeli bino banso bambotama elamu, kimia Mfumu Kimbangu ekoka lisusu kobakisela bino mikolo ebele na kati ya bomoi na bino na ntina ete bokokisa maye oyo bosilaki koya na yango na kati ya mokili. Mbotama elamu. Bo momesano na kati ya emission iye, yambo biso na biyo tokabwana, totalaka nanu nsima na bandeko na biso ya regie soki babongisi nini mpo na biso. Tolanda elema oyo na bokebi, biso na biyo tokutani na nsima na yango. Noël toyebeli yango son style. Donc le 1er janvier, bato bakofete na bango wana, esimbi nango mpo Noël kaka nde nkombo yango Noël, nde tomonaka kaka Noël, nde toyebeli te. Mais mbula ya sika, le 1er janvier, e wana mwa bato balia moko akele mwa suniol eza permis. Matondo, matondo mingi. Na bandi mopanzi sango, mosala na bino ezali ya kopesa bandeko information ya malamu na barecherche. Ndenge bomesana kosala, bokenda kosala recherche ya le 1er janvier. Eza mokolo ya dieu Janus, nzambe ya mitu mibale, porte malheur ya mokili mobimba. Ye mutu nsima ya messe oyo basalaka ya kolamuka ya Noël na bango wana, ye moto azwaka sikoyo commandement wana ya kobandisa soi-disant année na bango ya sika avec milimo mabe. Oyo milimo mabe wana, epai na bango ezokumba effet ya malamu, epai na biso ezokumba mabe. Eza lokola moto aza na mbwa na ye, ndenge bato bazalaka na bambwa ya monene ya kanda. Mbwa wana aza danger epai na yokolo na ye te, aza danger epai ya bato baza libanda na yo. Ndenge moko epai na bango, banzambe na bango wana baza malamu epai na bango, kasi epai na biso te. Matondo mingi na bino bandeko balandi ya Vuvamu Télévision. Émission na biso ebengi suka. Boyoki, boyoki message nini oyo epesameli biso na video ya mokolo mwa lelo. Ntango nyonso mpe ngonga nyonso tobetaka sete ya koloba ete Nesio Nyandila azali motangisi, kobanda na bango moko likolo, kitana na bangunza, kitana na baye nyonso bazali na kati ya religion africaine. Mosala na biso ezalaka koteya, pamba te balobi moto oyo azangi boyebi azali moto ya kokufa. Tosili kolanda, tozwa ya motuya nini oyo ebimi na kati ya message oyo bapesi biso na video du jour na biso ya mokolo mwa lelo. Totondi bino botondi bino banso bandeko bekopesaka biso ntango mpe ngonga ya kolandaka émission na bino mokolo mwa lelo. Totondi mpe lisusu bongo botondi na banengo ya Kialakio bisika bozali. Totondi bino botondi elongo na libota mobimba. Mpo nini te totonda mpe lisusu botondi na équipe technique mobimba ya Vuvamu Télévision, baye bazali kosunga biso mpo ete tokomela bino kitoko na kati ya bandako. Kimia Mfumu Kimbangu ekoka lisusu kokoba kozala na kati ya bomoi na bino. Mpo na biso na bino, tokutani na mbala ya nsima. Nkando elamu na koma Mfumu Kimbangu. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esali bambula ebele, oyo moto moko ayebi te.